juin 2022 tango ekoki pona bino kozwa basango ya ngonga ebeti ya mokolo ya lelo sima mwa tango nde bozwi ba détail. Tofunga basango na ngambu ya sécurité ko ba été affrontement izongi lisusu mokolo ya lundi 6 juin 2022 entre ba FRDC pe ba M23 oyo bazali soutenu na ekolo Rwanda na Runyoni na territoire ya Rutshuru kasi kino sikoyo ba FRDC bazali ko maîtriser situation. Bolanda commentaire topé Piris Pembele ndenge ya Betingonga. Salamba sous na biso bitumba oyo entre ba FRDC pe ba M23 et zongaki lisusu uta mokolo ya lundi 6 juin 2022 na ngonga ya ba 4h du matin. Bongo lokito ya ba armes lourdes pe ba armes légères et yokanaki makasi. Yango esalaki ete population ekuka bongo kokima zinga ba localité wapi bitumba ezwami. Na koyoka moko ya ba officier armée congolaise ezalaki nde ba M23 nde ba atakaki position ya ba FRDC. Kasi bakutanaki na lokito moko ya makasi oyo esalaki ete bakoka bongo kozonga bisika bautaki. Boyoka ngonga. Comme vous le constatez, nous sommes sur la ligne de front à Ishangi. Derrière moi, vous voyez Mikeno. Donc encore une fois de plus, ce lundi 6 juin, nous nous sommes réveillés sous l'effet ennemi. Je veux parler ici des M23 et leurs alliés. Et les forces armées de la République démocratique du Congo ont riposté de la belle manière. Et à l'heure où nous vous parlons, Mouati, qui est juste derrière moi, vient de passer sous contrôle des forces armées de la République démocratique du Congo. Donc nous comptons maintenant y aller jusqu'au bout. Voilà un peu la situation qui se passe actuellement à Rutshuru. Et Sengel Koeba été Uta Mikolo, ba M23, ba Zongela ki lisusu ko ateke Congo démocratique, na Lisungi ye ekolo Rwanda. Kutu, ba FRDC, ba kangaki 2 militaires rwandais. Oyo sima ya ba négociation, ya président ya CRGL, président ya ekolo Angola, Joao Lorenzo, ba zongwaki na ekolo Rwanda. Président ya Rwanda, Paul Kagame, a asalaki déclaration wapi atalisaki ete, esengeli a attaqué Congo démocratique pambate, ba FDLR, oyo ba menasaka tango nyonso, sécurité ya Rwanda, ba zomikuna. Agression oyo ezalaka condamné mikolo mileki na New York, na réunion ya conseil de sécurité, na présence ya vice-premier ministre, ministre ya ba affaires étrangères Christophe Lutundula, oyo a dénoncé yango ouvertement liboso ya délégation rwandaise. Situation oyo esengeli kolandela yango malamu. Ngonga ebeti. Tata mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azalaki na masolo na oyo na Congo Brazzaville na moninga na ye Denis Sassou Nguesso, président en exercice ya Communauté économique des États d'Afrique centrale, samedi 4 juin 2022 kolansama na tension oyo ezali entre RDC pe Rwanda na soutien oyo azali nango na ba M23. Piris Pembele azongeli supo na kobeta ngonga. Akomaki oyo na nord ya Congo Brazzaville mokolo ya samedi 5 juin 2022. Wapi na bokiti na ye na pepo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tata mokonzi ya Congo démocratique ayambamaki na moninga na ye Denis Sassou Nguesso oyo azali pe président en exercice ya Communauté économique ya baïta ya Afrique centrale CEAC na bokuse. Na titre oyo nde Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayaki kosolola na ye kolandisama na tension tope ko bendana oyo ezali entre ekolo na ye pe ekolo Rwanda. Oyo Congo démocratique ezali ko accuser ya ko soutenir ba M23 oyo bazali ko tungisa bongo est ya Congo démocratique. Na kotalaka ndenge ekolo Rwanda pe ekolo Congo démocratique bango mibale bazali ba pays membre ya CEAC. Sima na bango kosala masolo ba répondaki bongo na mituna ba journaliste. Félix Tshisekedi pona ye solution il faut ezwa na lombango pe kimia ezonga pona libela. Yango wana atalisi ete azali ko compter na implication totale ya Denis Sassou Nguesso kolondisama na sagesse na ye pe expérience na ye ya ko résoudre ba conflit na Afrique. Boyoka ngonga. Pour que il y ait de la retenue et pour que nous revenions à de meilleurs sentiments. Donc, moi je le remercie. Je serais un peu prétentieux de dire ce que j'attends de lui. Vous comprendrez que lorsque je lui envoie les remerciements, ben, c'est parce que je crois qu'il joue son rôle de patriarche, d'aîné, avec son expérience, avec ses conseils. Je crois qu'il va arriver à ramener la situation à la normale. Nanga Bonaye, Denis Sassou Nguesso,
lokola baoba atalisaki ete azali na confiance ete boyokani ekozonga pamba te azali na contact tango nyonso na Tshisekedi pe na Kagame pe akokoba na yango aussi longtemps que ba circonstances ekosenga boyokai. Et nous avons eu des entretiens fructueux. Pour ma part, je pense que nous allons rapidement surmonter cette difficulté-là et ramener la paix à travers le dialogue. Ngonga Ebeti. Mokundi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo apesi mitindo na ba autorité ya régulation ya sous-traitance na ba secteur nyonso kosala contrôle na poso oyo tobandi ya ba activité oyo ezali commandé na ba entreprise pe ko appliquer loi ya sous-traitance malamu. Yannick Moulengo. Ezalaki na nzela ya conseil des ministres nde mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo apesaki motindo na autorité ya régulation ya sous-traitance na secteur privé kosala contrôle moko ya makasi na poso oyo ya ba activité oyo ezali commandé na ba entreprise pe ko appliquer ba cas échéant na suka ba entreprise oyo ezali kotosa mibeko te et kozala sanctionné na fermeture administrative conformément na article 28 ya loi ya sous-traitance. Mokano ya mokonzi ya mboka ezwi fondement na yango na bakokoso oyo ezali noté na ba rapport ya lulenge na lulenge na oyo etali mise en œuvre ya loi ya sous-traitance wapi ezalaki constaté na résistance ya mwa ba entreprise oyo bazali kopesa mitindo mingi na secteur minier. Kasi mokonzi ya mboka atalisaki ete ata kobomati ya to ya accès na marché ya sous-traitance selon ba statistique na ba anemi bale ya suka bomati yango ezali kaka numérique yango ezali traduite na terme ya volume ya baffaire oyo ezali confié na ba sous-traitance na capitaux congolais. Esengeli koyeba ete mokonzi ya mboka asengi na autorité nyonso concerné na mise en œuvre ya sanction oyo kutanga gouverneur na ko collaborer na limite ya compétence na ye na ba instance judiciaire pe kotia synergie oyo ezali ko permettre autorité ya régulation ya sous-traitance ya ba entreprise ko sala mission na ye na tina ko assurer promotion ya ba entreprise na capitaux congolais pe ko tombola classe moyenne na école Congo démocratique. Ngonga Ebeti. Mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo, vice-président ya kala ekolo Congo démocratique pe président national ya mouvement de libération du Congo azali kobenga ba congolais ba réservé accueil moko ya Kanfukafu na roi des Belges roi Philippe na molonga na reine Mathilde oyo bakokoma na Kinshasa mardi 7 juin oyo na 12h na aéroport international Yanjili. Piris Pembele Abeti Ngonga. 24 heures avant arrivée à couple royal belge na Kinshasa, capitale ya Congo démocratique, ancien vice-président ya Congo démocratique et président national ya mouvement de libération du Congo, mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo, asengaki na nzela ya ba réseaux sociaux na ba congolais nyonso mingi penza ba kinoise pe ba kinois bazala ebele zinga ya boulevard Lumumba, zinga ya boulevard Triomphal, pe zinga ya avenue Libération ex-24 novembre, pour na kotalisa hospitalité tope bolingo ya bapaya epa ya roi Philippe ya Belgique, pe molonga ninaye reine Mathilde. Oyo bakozala na Kinshasa du 7 au 13 juin 2022 oyo. Pepo oyo ekomema roi des Belges ekokita na aéroport international Njili mokolo ya mardi 7 juin 2022 na 12h. Couple royal oyo ekoya sur invitation ya tata mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ekolandama na délégation monene wapi na kati premier ministre ya Belgique tolobi Alexander De Croo pe mwandambo ya ba membre ya gouvernement na ye. Esengeli koyeba ete mobembo oyo ya couple royal belge ekosalema na ba étape misato. Na ba deux premières étapes, roi de Belge akosala discours na étape ya liboso mokolo ya mercredi na cérémonie oyo akozala na yango elongo na tata mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo liboso ya siège ya parlement tolobi na palais du peuple. Pe na étape ya mibale akosala discours mokolo ya vendredi face ya ba étudiants ya université ya Lubumbashi na Okatanga. Na mobembo oyo roi Philippe akobwaka miso na passé mingi penza na makambo maleka kala
kolandisama na lettre oyo atindaka na 2020 wapi na kati aregetaka makambo ya somo pe ya mabe oyo koko na ye roi Léopold II asalaka de 1885 à 1908 na tango mabele ya Congo démocratique ezalaka nano propriété na ye moko. Mbela ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo etombe malamu na kotalaka na bondeko oyo ezalaka uta kala entre royaume ya Belgique pe ekolo Congo démocratique. Ngonga ebeti. Député provinciaux et ville de Kinshasa et longo na personnel administratif et assistant parlementaire quitté qui na site ni liboso ya bâtiment ministère national ya finance pour na revendiquer paiement ya frais de fonctionnement ya institution na bango bongo kutana ki pe na ministre ya finance Nicolas Kazadi. Fiston Mandondo Sardou Dimbo bazaki kuna pona konti ngonga et beti. Siffler mandala la babanderole accompagné na fanfare pour na kotalisa kanda na bango ipa ya ministre national ya finance Nicolas Kazadi. Député provinciaux ya ville ya Kinshasa ou bazalaki na ba membre ya cabinet politique, personnel administratif et assistant parlementaire. Liboso ya bâtiment ya ministère ya finance mokolo lundi 6 juin na sit-in ko revendiquer bofuti ya frais de fonctionnement ya assemblée provinciale ya Kinshasa ya mois de février, mars pe avril 2022. Na bokomi na bango baelu ya Kinshasa bayambamaki epai ya ministre Ndena Bobimi, vice-président Francis Chibalabala abeti ngonga pona kotalisa maima so basolaki na kati. Ministre national la finance a outi koyamba biso to ebisiye ba réclamation ya ba députés provinciaux to lobeli pe ba assistant parlementaire to lobeli administration mobimba assemblée provinciale ndenge bazo futa mate pendant bambula ba mois ebele le ministre alobi par rapport ya mbula oyo aju mokano azo régler tout à l'heure là mois de février na mois de mars parce que avril ici les cas qui déjà et total la mois de mai etc. Donc oizana no promesse on peut subir ça pour le mois de février na mois de mars 2022 pour na oetikali ba mois antérieur 2020 2021 à lobby que a osala boka signoso pour que abanda ko régler yango progressivement. Ngonga ebiti. Bayi personnel administratif au bazalaki wana pe ba membre ya cabinet bazanga kiteko beta ngonga. Lelo toye awa puisque tozali victime ya marginalisation de la part ya ministre la finance, conseil des ministres mibale leka onasima. Président de la République asengi na ministre la finance a libéré likambo alibonza ya lifuta basali ya l'Assemblée provinciale. Mama mbongo na biso ministre Nicolas Kazadi na mbongo na biso oso mona api bat basali musa bafuta mandambo biso tolobaka te ba province nyonso bayaka mais Kinshasa elobaka nango te. Ministre la finance aza ko signer ba document pona ba province nyonso futama sauf Kinshasa. Chaque fois amonaka ba province yaka Kinshasa yaka te potozo batela pouvoir ya chef de l'État. Nicolas Kazadi oyo chef de l'État lobi yango ba décanter ba situation ya assemblée provinciale. Mais ye mbongo ngozo bombela ngoponani. C'est ainsi nazo lakisa bien chef de l'État amona yango po ye azana le peuple d'abord. Mais si ko le peuple d'abord batu bazo bebisa bango oyo na sima na ngai Nicolas Kazadi. Konzamboka bato te sima na yo bazo bebisa na posa na mbongo. Ministre finance a libéré ba mbongo na biso to lembi. Bana so benga ba na classe na bandaku bato futa so na bimisi biso kaka mbongo na biso. Bana sima fachi beto me banguna bazo sima na bazo bebisa makamto so ko dénoncer bango Nicolas Kazadi bazo bebisa musala to na posa mbongo. L'Assemblée provinciale de Kinshasa tozo ko futa mate. Alors on n'arrive pas à comprendre pourquoi le ministre azali ko futa biso te. Soki boleki na ba bureau na biso kuna tozali kozanga même ba frais de fonctionnement. Tozanga papier, tozanga stylo. Tozaba umbutie. Tozana mboka na biso ndeni bakoko tia biso pendant autant de mois to futa mate. Yo zo mona ngo normal. Bango balinginde musale sale mate. Ba futa biso biso zonga na bureau ko sala misala biso. Mutasel musale ba futi eti. No mutasel musala futa makati kaka na musala. Azana na mwasi azana bana ko vivre ndenge nini.
Front de Libération Nationale du Congo FLNC na bokuse basalaki meeting populaire na terrain Bondo oya tozoi bongo na commune ya Ngiringiri samedi 4 juin 2022 bongo na kati batalisaki vision ya parti politique na bango pe président Eli Kapan Kanyembo de lutte ya conquérir pouvoir na le Congo démocratique wapi Patrick Lusala Rosette Ndinga ba représentaki Ngonga Ebeti. L'homme être indépendant de notre chère patrie. Après descente na 3 districts ya Kinshasa samedi 4 juin ezalaki nde tour ya district ya Funa awa na terrain Bondo na commune ya Ngiringiri ba cadre pe ba militant ya Front de Libération Nationale du Congo FLNC bayaki ebele na mbele ya Gila Menaya me coordonnateur ya FLNC Funa pona koyoka makanisi ya numéro 1 na bango Eli Kapen Kanyimbu de lutte pe vision ya parti oyo ezali bongo ya ko conquérir au pouvoir pe ko diriger mboka na ndenge esengeli. Esengo ezalaki makasi coordonnateur ya FLNC Funa asalaki présentation ya ba administrateur communaux pe comité ya sika oyo sima ya koleka na formation bakobanda mosala lokola ba point focaux ya parti cher ya mwana mboka Eli Kapen Kanyimbu de lutte boyoka Gila Menaya me coordonnateur ya FLNC Funa ndenge ya Betisi Ngonga yango monaki bita milulu oyo pote peuple congolais amona biso ayeba ete FLNC eza partout. FLNC ezali na 4 ville province ya Kinshasa, ezali na ba district, ezali pe na ba commune. Nde yango total si biso tour na biso ya Funa, biso tozali parti politique babengi Front de Libération Nationale du Congo. Ezali ko kambama na son excellence le patriarche Kapen Eli Kanimbu. Yende mutu ayeli biso système ya sika. Fwe mema kimia na mokili mobimba. Tozala sima na yebiso nyonso boya ko sadere bato bele po to kende na objectif final. Sima ya koyeba na bozindo vision ya Front de Libération Nationale du Congo, population oyo ayaki awa ebele asalaki adhésion mbala moko na parti oyo ya koyeba ezali ete ba adhésion ezali kokoba se kokoba na kati ya FLNC Ngonga Ebeti. Nabasang Mosusu ONG briser la chaîne de pauvreté salaki réunion évaluation dimanche 5 juin 2022 na moko ya ba ya AAE oyo mi bongo na commune Masina quartier 3 wapi lisusu bayamba kipe ba membre ya sika Christian Makutu Yannick Moulengo Dian Levo. Lokola momesano chaque premier dimanche ya mois ba cadre pe ba membre ya ONG briser la chaîne de pauvreté BCP na Mokuse ba sanganaka na réunion pour na kosala évaluation ya ONG na bango dimanche 5 juin 2022 oyo ba zanga kite kosangana wapi bayambaki ba membre ya sika oyo bayaki kokota na kati na bango ezalaki pe na ba membre oyo bazali ba entrepreneur baye kokota pour na kopesa formation. Présentation na bango et salemaki epai ya coordonnateur ya BCP Monsieur Pali Ipandeshi. Sima akobaki na présentation ya ba cadre mususu. Bongo atalisaki bango ba carte de membre oyo esengeli na bango kozwa. Na bokoti na ye président ya BCP Hermes Itina Mayamba, l'homme des actions concrètes, moto oyo azo mokumba ya kolongola population ya Kinshasa na pauvreté. Na message na ye abandaki nanu na ko expliquer na bandeko oyo baesika BCP ezali nini pe atalisaki na bango lisusu ba objectif oyo ezali poursuivi esengeli koyeba ete BCP esalaka na domaine ya éducation, santé, entrepreneuriat, agriculture bazali pe na orphelinat pona encadrement ya bana. Na suka ya réunion Ngonga Ebetamaki boyi. Naeki en tant qu'ambassadeur ya Interwif pour faire sa formation ya entrepreneuriat et management na ba membre na bango. Et tant on a commis na vision na bango na organisation na biso na santé que na cohésion moya makasi. Biso BCP tozali sanga o to sanganaka na tina ya ko combattre pauvreté na République démocratique du Congo. Biso nde tozali ba acteur ya développement. Biso nde tokoki ko changer environnement na biso. Biso nde tokoki ko sala que lobby ya mboka oyo Congo ezala différent. To sosenga ba membre nyonso na prise de conscience individuelle et personnelle pour na koyeba que responsabilité à développement est d'abord individuelle avant et atteindre
paramètres nous seraient influencer notamment l'environnement. Ngonga Ibeti. Ba criminel ba utiko kote la weekend l'équilibre ya pasteur moko na komini ya Kisenso ba memi biloko nyoso tiko boto la bango na bano ya mariage oyo ba lataki Iris Pembele abeti ngonga pona yango. Likambo ya insécurité ezokoba kaka makasi na vie province ya Kinshasa, population azali lisusu na kimia te. Ndakisa awa na veni Sukama quartier 17 mai numéro 72 bis commune ya Kinseso, likambo oyo eleki ekamusi population eteni wana pamba te ba criminel ba kotelaki pasteur moko ya communauté Sebeko na ndaku na butu ya jeudi 2 juin pona kotanisa tongo ya vendredi 3 juin 2022 wapi ba memi bango biloko nyonso tolobi ba bien matériel ata eloko moko te ezalaki épargné kasi ya kokamwa ezali ete ba criminel ba yibi kino soutane ya pasteur pe lisusu ba sukaki bongo te ba longoli pasteur na mwasi na ye ba alliance oyo balataki na misapi yango penza ekamwisi bato na somo pe pasi na motema pasteur aleli na kobetisa ngonga ba criminel ba côté la biso ba yaki ko forcer banda 2 heures ba litaki jusque tu porte bande ko kongo maté ba força kiti ba ya atteindre mission na 3h10 ne ba pénétrer na kati na ndako porte ndako pesa ba ngo vraiment temps les temps toujours crier au secours vraiment au secours mais bon on n'a pas tenu parce que le temps va se pénétrer que les gens na kati parcelle voisin nyonso donc bazala qui vraiment bloqué moya ko bima ezala kiti mais nombre o ekotaki na ndako bazala qui vraiment ebelé donc plus de 20 et puis bazala qui chacun vraiment na arme blanche na l'échec ya sika et puis mi balé bazala qui na ba arme donc vraiment biloko bakena ngo ebelé bakena ba télévision ba place Mekei et puis ba lamba langa même on l'a même ba tenue pastorale ça sortait ba bazaki na machette ne bazo ko sala bazo ko opérer ti basilisi bon même voir même ba non abiso tous ceux qui vraiment un peu divorcé na ba criminel ba divorcé biso en cas PP vraiment tous à l'insécurité pour le moment na mboka na biso RDC menekandi et pourquoi pas biso na Kisenso et surtout cette avenue Sukama sur vu ba bazobenga badi kambala wana donc vraiment na yebisio ezana busoto moko na insécurité impossible Ngonga Ebeti. Na basango ya religion senge koyeba ete na occasion ya clôture ya assemblée épiscopale provinciale ya Kinshasa oui salemaki na kikwiti nde cardinal Fridolin Ambongo azalaki na point de presse wapi asengaki na bakambi ya mboka ba bongisa bongo situation ya peuple oui ezali mabe penza bongo azangaki te kolobela mobembo ya Pape François na ekolo Congo démocratique Puris Pembele mosala ya liboso tosali ezali analyse ya situation socio-pastorale ndenge baimboka bana babiso bazali ko bikela au province ya biso pe tomoni te bana babiso bazwami awa au province enge bene na bana Congo mobimba bazali ko nyokwama mboka ezali malamu te pasi eleki yango wana to komedi bino banson bana ya province Mokanda bakotangela bino po boyeba eloko nini batata babino ba episkopo balobi totali pe likambo litali botambwisi séminaire bisika bizwami ezala séminaire ya philosophie ezala séminaire ya théologie totali likambo ya Caritas mosala service ya Caritas ezali kosala pona kusunga bana babiso bazali na pasi pona kozwa biloko ya kolia kobongisa nzela bref développement intégral tozwi pe rapport ya bato basalaka na cadre ya KCC ezali commission etalaka likambo ya balaïque totali likambo ya babi bonza vie consacrée na province ya biso pe topesi pe ba orientation bongo na bongo kasi pona kosukisa toyebi te sanza ezali koya na juillet mosantu
papa François akoya kotala biso tokomeli bino mokanda na mokanda mona tolobi te papa azali koya kotala biso, papa azali koya kotala ngai o libota ya ngai yango wana nasengeli komilengele mpona koyamba ye na ndenge ebongi mpe tobengi bana mboka bana ya province ya biso awa papa azali koya biso banso tokende koyamba ye ezali te otikali na ndako oloba te nalingi kolanda yango na television tozala kuna na Kinshasa tozala kuna na aéroport ya Ndolo mpona kolakisa na mosantu papa te tozilaki ye mpe toyambi ye mpenza na esengo. Tout succès basango ya religion na église assemblée de Jésus-Christ et oui yambaki mobange la culte à consécration et révérend pasteur Selo Kabo dimanche 5 juin 2022 milo yango esalemaki na balabala Djolu 53 commune ya Kasavu. Yannick Moulengo Judex Makengo. Ezalaki na culte moko ya kafu mokolo ya dimanche 5 juin 2022 l'église mère ya communauté des assemblées de Jésus-Christ oyo ekambamaka na révérend pasteur Kusepa na avenue Djolu numéro 53 na commune ya Kasavubu nde pasteur Selo Kabo azalaki consacré lokola révérend et longona ba pasteur mususu misato bandimi ba famille pe ba ninga ya ba consacré bazalaki ebele na culte yango. Sima prière, louange et prédication, oyo esalemaki et pas ya yemoko représentant légal ya AJC. Tolobi, révérend pasteur, ou c'est pas, oyo azalaki bongo accompagné na révérend pasteur Nela, nde balekaki na mama na likambo, ya consacration na kobandaka na ba évangéliste, sima ba ancien, pona kosukisa na ba pasteur misato kati na bango, pasteur Selo Kabo. Oyo représentant légal atiaki mafuta, pe alatiaki col pastoral, petoge. Pona kokotisa ye na bokasi nyonso na elanga ya kolo apesaki e Bible lokola munduki. Sima ya culte, famille, bandimi ya église AJC Befale na commune ya Kasavubu oyo ekambamaka na yemu ko pasteur Selo bakendeki na salle de fête chez Patrick kaka kuna na Kasavubu wapi bapesaki révérend pasteur bakado pe bakabolaki ya kolia pe ya komela. Boyoka ndenge ngonga ebetamaki. Aranza depuis 93 pe lelo ça va permettre et ça la jour na ya ordination ala ngai otika ngobo ete faina partager yango na ba union so ba accompagnanga depuis na joie grâce à conversion ngonga ebeti. Tuzali na sango ya mawapi rédaction yango ngebeti kabuli mwana libota ya honorable mbala walipesi gata oya bungisaki bomo ina ye uta mokolo ya dimanche 5 juin simana ya kobela maladie ya tango molai bongo programme ekopesama sima ya tango. Bandeko balandi Canal King Télévision to suki awa pona lelo na kopesa bino basango yango ngabeti soki bosepeli bopesa Patrick lusala matondi pwenda simbi bilili bongo boyandisa mi na montage ezalaki ya Christian Makutu pe moko ezali les grands monteurs yango ngabeti Tedi Agwana bongo édition ezali kokoba toujours na chef Piris Pembele botika malam na kokoba kolanda manaka ya Canal King Télévision la télé vérité. Famille kiese, skola kiese pe famille vakanda, bazen maya koyebisa baninga pe bayeba ina bango, liwa ya molongani, beau-frère pe frère na bango, Claude Vakanda oya waki mokolo lundi 6 juin 2022 au sima ya bokono ya tango molai. Yebisi oye komela baebanso bayebi libota, mowe ipe bandeko nyonso ya mbanza ngungu na Congo Central.